Bonjour la famille, c'est avec plaisir nazala liboso na bino toujours pour la pona komemela bino ba énième ba analyse on a lobaka toujours kitoko puisque lelo toza komona lisusu na réseaux sociaux eza kotoka ndeko na biso Fally Ipupa Dicap la merveille oyo alingaka défaite té alingaka jamais muto batuba lobela yete alingaka zala toujours en actualité. Lelo tozo mwana komi kome ma konflit o yaza la kanangona kofiolo mide alingyame mango epa ya mwana muke la fie oyo Didi Stone o yaza ko sala makambu munene yaza ko represente Kongo na biso na ba echelon minene ya monde. Ini fie a peine soki ya ba 22-23 a akome sible ya Fally Ipupa. Yango boza ko mwana bisika nyoso mwana mwasi wana aza Fally fwa kende. Avana kende kuna na koloba bato baza ko comprendre te esika nini Fally zo mema alingia mema ba kofli na ye ye moko deja zo mona tokos gold na ye esimbite gold na français ngikoloba or alors ba faux gold oto baka ba fake gold yango na français toza koloba ba or ya plaqué album ya Fally or ya plaqué pena ya or ya boye za manzanza esimbite yango sika azo linga kaka balo belaye na makambu ebele. Lelo tomoni defile ya balmen, quelque chose balmen, Fally alati bilamba ya bakadere, azo bimaneti bakadere ya Mobutu. Soki botali penza ba foto wana bie image wana, mutumo en escro o gra complain de Fally Ipupa. Oko manandivwa kondima ba sambu isayo na public, bako misayo loko la puni nini chiffon na public, bako misayo loko la nini poubele, poudre poubele za kitoko, faso ba imilie Fally, natika la komona imiliasyo ya boye te na vina ngayi. Imiliasyo ya boye, natika la komona yangote. Me papa oyo azako linga tuju koyo kate, apre ko linga ko iba bagi ya daju nanu, bakangaki na kimuhibi faswa lingaki ya ibela yango, lelo bakangia lingi afrode ko kende kofanda na baplasi ya VIP bakangie boyi. Mesirtu eloko za kukamu isanga elamba oyo Fally alataki. Elamba ebimisi eloko la bakader ya Mobutu ya kala. Bota la ndenge alata ya kabino moko. Eske mutu ya boe ba olenga ki ba le kisa epe na plase ya VIP. Yango bo mwona ki ba tuwa sekrite ba kangie ba bengani ye. Lelo toza kumona ba lobaka na franse ba lobaka mievo la fin ke le debi. Me pona Fally toko loba izala ki nde mie le debi po fe na ye za ukeni na ndenge ya mabe. Na Abidjan ba uti kusambu se ko imilie ye pa ya Inos B. Lelo na ba makambu ya Didi Stone yo pe ba imilie ye lisusika mwana mwasi yo yaza kusala fierte ya Kongo. Pourquoi mtu loko la Fally azo linga kaka akende pembeni na ye. Depuis Daju abimisa ye na ba clip Fally akoma mtu ya kanda. Depuis Daju abimisa Didi Stone na ba clip abimisi ye loko la rene moko boye. Fally akoma mutu ya kanda telemake yena papa na ye simba kate yango bakanda azolinga memango na tina nivo ya bana na yebite so iba loka Fally na yebite so ki basala ye nini kote muziki Fally ye moko ayebi ke ezo simba lisusu te kote muziki Fally ye moko azoeba ke abeti poto kote muziki Fally ye moko ayebi ba lirike message na ye eza message ya batu ya banani ya age ya puberté. Yango azo yoka ye moko soni, ayi sale la yango promotion, yango boza komona ye tujuru azako kende bikendela. Epayi na ye kuto orkestre ye moko ba repeta kate, bakoma batu ya ba emisyon. Oli yako travaye ba sala makambu ya bien, eloko ba memele biso ekomi ba or plaqué. Oliye ba sala makambu ba memela biso ba nzembu lokola, ba memela biso pe ba album lokola ya Inos B Mortel 6, baza kumela biso biloko ya manzanza, biloko ya plaqué yango boza kumona, Fally akomi etufe, kote nyosu baza kulinga ye lisusu te, ake nina Côte d'Ivoire akomi imilie pa Inos B, ake soki na banana defile wana ya balmye, ba benganiye loko la mbua, ba benganiye loko la che araje, bima, eloko ya boye, esale mate na miziki.
nyonso oyo kaka na en moko na zabana kubanda koloba balobaka soki osukoli mutu ya ngulu laver la tête des singes se gaspiller le savon inutilement yango ko fiolo mide mutu a sala moye nyonso lelo fali za la fali apesa e bafane akabele album na album menzo kande aze koleksa na yeta po mutu ya boye vraiment fali akomi mutu moko akomi akomi eloko moko ya balobaka ya hot na communauté akomi mutu akomi ko sala soni na muziki na biso ya natikala komona makambu ya boye na muziki te fali alinga ka balobela e batala ye kaka dale bio dale mal fois za la wana mais aye bien ke batu ba yebela deja vision batimbela ye batu ba baye fali fali batu ba baye yo ndenga na ebisaki yo deja ne bandelike orchestre na yo eza ba victime ba twana nyiso ba koma ba victime nalo baka toujours ba twana soki ba longwete baza ko lek satan na bango parce que depuis ba koma ba tuna yo depuis ba zala ba tuna yo bazo kene na déclin tellement que yo pozo kene na déclin bino nyiso bozo kene na libulu place moko eloko ya malonga eza te mikoloyo eloko peza ko bangi safali alingi balobela e eza rumba trap oyo fere goloti ko bimisa balbom ya boye tomona te yango boza ko mona bavoyou moko boye fali a créé bavoyou na mi na ni na mi na milia ba chroniqueur baba nda ko critiquer makambu nyoso fere za ko sala ata soki bazo ko prendre makambu te er ba toza ko lo ma deuxième cerveau batu bazako comprendre philosophie oyo fere ya bwaki wana te bazoko comprendre na zoya na ngona video mususu komsa bo comprendre expliquer bino atana 5 minutes likambo nini fallait faire gola ngaki a lobela tellement que bozako comprendre te bokomi koloba ba n'importe ka bokomi ko lukisa ba erreur e pa ya batu po bo memelango bo mbose lango ba kombani ni ba sujet du jour na bino e sika falaza ko beta mabaku ya français pamba pamba bozako mona yango nano tolobeli yango te tozoya nango kalem malembe malembe mais sikoyo esika babengani fali lokola mbwa esika babengani fali ndenge na yebisaka bino fali atonga carrière ne na lukuta vina ye artistique eza bati sur le mensonge sur le mensonge lelo bokomi kopesa nga rezo na sala ba video na depuis année passée na tongo ya année passée beta ba année na loba deja batu aze ko banga banga kolobela fali face à face mais na bisa mino ke vina ye eza ya lukuta masonge sur masonge sur le mason na masonge pona kolakisa batu ke yaza danger mais linga na bimisela bino ba verse bila kolakisa ke fali c'était petit menteur kofiolo midele le grand wara legende munene ya Congo a loba deja ke mais il faut aller pour pas la intelligente mais azan des malin azan malin mais azan intelligente so lelo naza ko suki sa video deja na par na minicho pona ko yebisa bino likambo yo ke non fali c'était un aventurier alingaka balobela alingaka balobela kai batala kai kaka yango ko forcer makambu akomi ko suka sena ko bengana bakomi ko bengana ye lokola mwana muke lokola bambwa na public tala esika soni mutu alati bilamba lokola kader ya Mobutu bakomi ko sala e boy c'est avec raison po elamba pe simba kayete faso ba mona tangu zalata ki pe elamba ya cher mais tellement que nzoto na ye zanzoto elamba te abimaki nene ti bakader ya Mobutu yango mona ba bengana ki ye men esprit a bien na ko sukela awa puisque ponanga l'état c'est de l'argent na kopesa bino kaka ba bonsoir ba bonjour na bino tout bo boza ko lande mission na nga oyo na kosenga na bino toujours bo s'abonner bo partager vidéo boza la toujours na ponanga puisque na kozala toujours po na bino bo kozala ka jamais dessiner na lobaka on est ensemble que Dieu nous bénisse to continuer toujours ko lingana entre biso ba vérité fo lo ba makaboye alors on est dans